ezala mabele na ye lale koma poso e ko tondisa yango lisusu bo pikiliki ya suka mama Ngondo la père yo bengi mwasi na yo tindili bo bala ka baile mwasi aye sukola ye musopo faut sukola ye penza bota ye bakino na yakili bala entre Mwanzali ezali première centre na ville ya Kinshasa ba traduire ba yele lo ba yebi basolo te papa za na sonde tato balati si sonde na mwasi londa Ameliki si lelo lobi balongo li sonde donc mona mokie moni yakomi nazali mwana ya bapikme na kola na maboka bapikme mwasi oyo azwaka zemi pamba mwasi oyo matrice ya moto soki mwasi matrice ya moto abanozo bazemi pamba oyo abimisa kisi oyo esala succès koleka kisi oyo aza te ezala mabele na ye elali ekoma poso ekotondisa yango lisusu appareil ebekisaka mutu te kisi oyo nde ekoproduire lisusu mataka na ye ekobotisa yango azonga mobali yango ya kobota na mwasi komande ndeko na mwasi so balaki po asepela mais soki amoni eloko oyo ayelaki eloko yango etelemaka te lamukaka te tu vas vendre eloko kapo tindaki tike Ngondo la formule ya lapin ata komi na 45 ans ou 48 ans eza kozongisa ye ntango azalaki na ba 19 à 20 ans libale ya mbetu libale eza mbongo te mbetu. Bonjour, bonsoir. Naba internaute nyonso oyo bazolanda biso depuis Kinshasa toza awa na masina epai ya Dr Mwanzali bino nyonso oyo bolingaka Mavioke le Gueuleur TV. En tout cas, vous abonnez massivement pour que vous n'allez jamais déçu na katia émission na biso balobi tradi moderne na katia Mavioke le Gueuleur TV. De l'autre quitter là qui Dr Mwanzali ne sika na ye ya musala poto kangai alobela biso un peu parce qu'il y a trop de tradi modèles tozo baté nani aza ya faux nani aza ya malamu wana na pesi mbote nanga na mo boss balobi Gueuleur Mavioke le TV makambu donc notre boss quoi mon collègue de travail mais autrement du boss de Aminata son père to pesi mbote sikoza et to pesi mbote na ya Charlie Nongi vie de loin sikazali et tous les mélomanes et puis tous les fans ya Mavioke le Gueuleur TV ba fan club nyonso ya Mavioke le sikaboza bambote ebele sikabozali bola na biso tozokota siko epai ya papa na biso Mwanzali Dr Mwanzali a décortiquer biso moi makambo mike parce que ba traduit modèle babimi ebele mais to yebi ke nakati ya Mavioke le Gueuleur TV vous n'allez jamais déçu en tout cas restez branchés côté cimenté vous allez awa pour mission ni par ailleurs car on a katia Mavioke le Gueuleur TV ne vous avez mission à boy donc ce qu'on a un problème il y a faiblesse sexuelle un problème à Mukongo problème à hémorroïde problème nuance on a un nzoto ya kobota il y a nuance on va rien en tout cas la vérité bien moi on pas ya Dr Mwanzali. Voilà, chers internautes, il y a tellement trop de bruit. Il y a Dr Nabiso Mwanzali. En tout cas, avec mon caméraman Claudia Baka. Baka sans de nous, donc, à suivre. Bonjour, docteur. Oui, bonjour, madame. Bonjour. Ouais, si santé ça bien, 2021. 5 sur 5. Vraiment. Ça ira toujours bien. Voilà, j'ai un internaute 5 sur 5 car on a battu la biso, ceux qui nous ont mis trop quoi. Papa, on a eu le plan de des photos qui étaient sur le terrain. Bah te belé, bah so tambola, bah so tout na question et puis comme na mato ina biso, bah journaliste sur internet, te bité tout tambola pas ya docteur na biso Mwanzali tout na quelques questions avec un peu ko éclaircir bah oh bah ça na moi bah doute et belé tout le monde on a quatre monde na biso monde na bino ya traduit moderne hein bobimi tellement belé et puis bango nyonso mutu na kwa na azolo baké ngande na ngamutu na banda makambo wana ngande mutu akala siko tozo ebate mutu akala ngonde nani finalement ya onto bité mutu akokata makambo po bitumbo esila ka ezaka Dr Mwanzali ayebisa biso en tout cas vraiment makambo zolo pesa solo to lokuta ke bangonde ba ancien yo zano ka mutasika. Merci mingi mama nanga pona mutuno tuni eza mutuno moko ya bitoko mingi na pesi nano merci mingi na baoyo nyonso batire attention pona kolanda masolo yo ekosunga bango suna kolanda ngona bokebi nyonso webi soki eza na musala hein
na mukili oyo na kati ya Congo précisément na Congo démocratique oyo ezangi botosi eza misala mibale awa na Congo ezali domaine ya ba tradi praticien na domaine ya ba chauffeur. Ah bon? Cher internaute, émission na moni eza savo. Donc tout comme ma toy toyoka, eza la demi sala. Donc voilà, o ezangi botosi. On préciser bien. Voilà. Ezali domaine ya biso ba tradi praticien et puis na domaine ya ba chauffeur. Pourquoi? Le chauffeur va finir dans la nzela. Hein? Il suffit qu'à moni a finir moni ko se gêner terre. Respect za la terre. Hein? Et na domaine na biso oyo na ngambo na biso mutawuti mboka lelo. Ayebaka mwa makasa moko boya ko baka na mboka na bango. Lera komi na Kinshasa lelo akomi docteur. Il suffit bien un journaliste apesa mwa kaniaka na ye siri ba publier docteur. Et mbala moko robinga na za ancien. Et maintenant to yebite ancienneté wana par rapport nenge ayebaka makasa na ye na mboka na bango ou ancienneté par rapport na nenge abandi musana na mboka na awa na kata ville ya Kinshasa. Et puis na bawo nyoso baganga ngai nga doyen nga ancien doyen par rapport à quoi ancien par rapport à ni papa ma malade habiki si déjà et puis na ba né asali na d'accord oui otuni ye tango banda musala nani asinyaka carte na ya musala lero banda ka musala villa Kinshasa yo za ancien banda musala nani asinyaka carte na yo okutaka président nani ya batradi praticien ya asinyaka carte na yo pour yo banda musala okutaka président batradi praticien na villa Kinshasa ezalaka nani est-ce que omoni? Oui, si je comprends. Docteur Monzali n'a pas de na so misinga sous question mon akati awa. Boza rappelle ma président oyo bazala so ki boye sika il faut ba signer mon canal na va bo bana musala. Bon. Lelo na éviter. Oui. Hein? Makambo ya lelo. Oh ba 2000 ans tout ça na yebi makambo ate. Ngana bandi musala na 1985. Lelo na kokisi 36 ans ya carrière na musala ngai. Nazana 36 ans ya carrière na musala nanga. Et tant on a pas son réponse na ko répondre par rapport ya carrière nanga. Par rapport ya bateau ba ye lelo te. Bateau ba ye lelo na ebite babimaka ndenge nini na ebite. Pongai biso da tana biso il faut expérience mon ana pour journaliste a joyeux femme on a une expérience na yo nga mutu abimisanga oya abimisanga na lero wana komo na ye jamana aza envito journaliste ya RTNC OK lero azali jamana mukwa OK Placide aza lero mutu abimisanga bolowa bonzakwa. Et centre Mwanzali ezali première centre na ville ya Kinshasa. Ya tradi monia. Olaninga? Tango na ye Kinshasa na 1986, tokutaki ba tradi bazalaki ba papa bazalaka ba papa tokutaka baza ko sala misala na kacha bandaku na bango. Bazo traiter ba na kacha bandaku. Centre boyete. Mutu afungola centre liboso na ville ya Kinshasa Dr Mwanzali. Et na fungola ka yango na makanisi na ngate tozalaka bato basala o bafungola ka centre oyo mibale bazali lelo en vie nga na mona soda na mona soda bato bafungola centre oyo papa Maboke Ngaliema oyebaka nayoka kina lisolo na papa Maboke Ngaliema o wana ba koko o ba bandaka mas tozo bengo théâtre tozo bengo masapo papa Maboke Ngaliema tozalaka na adjudant chef Ilengi akufa bazaka na émission ba soda émission forces armées zaïroises tozalaka na adjudant chef Tumbwa azali lelo akoma colonel ya presse militaire lelo azali colonel à l'époque azalaka adjudant chef tozalaka na sous-lieutenant non tozalaka na lieutenant Ekenge azali lelo akoma général azali oyo azalaka adjudant akoma colonel full oyo azalaka lieutenant lelo akoma général azali pe lelo soki pa landi akolanda yango lieutenant Ekenge oyo lelo akomi général
adjudant chef Tumbwa oh là comme colonel papa Maboke Ngaliema adjudant chef Ilengi batumi na yuana nde ba vandaka bazala ko ya ipananga bakuti ba malade batondi mais nazo futi la pena kanda kwa nazo tete na kati ndako balobi te musala ya kitoko boy oyo aza mwana biso oyo azali mwana biso papa Maboke Ngaliema avant que akoma kosala masapo azalaka pe soda babite docteur Mwanzali aza mwana biso aso mwana soda mwana biso il faut to sunga ye comme mwana soda sala musala kitoko il faut to sunga ye nde adjudant chef Ilengi adjudant chef Tumbwa lieutenant Ekenge Maboke Ngaliema bavandaka basala étude pendant 7 jours pour bazo luka makanisi basala hôpital akisa bokoko hôpital bakokoma nini po ezalaka te bakokoma nini batumi na yuana babundi bunda baye kozwa compromis pati yango na kombo ya Mwanzali hôpital Mwanzali te esimba te hôpital Mwanzali dispensaire Mwanzali esimba te non centre Mwanzali ce qu'on a c'est babakisi médecine naturelle na 1900 wala to comme na 1995 na 1995 nde likaniswana eyoko ya toyoko longwana ndako toyoko zwana centre oyo centre oyo tovandi c'est depuis 1995 adresse ka moko lelo adjudant chef Ilengi akufa adjudant chef Tumbwa lelo akoma colonel full lieutenant Ekenge lelo akoma général azali pe en vie azali bazana FRDC bango nyonso à part adjudant chef Ilengi akufa Maboke Ngaliema akufa parmi bateau na travail na bango mingi à l'époque kulutu nga bolo wa bonzakwa oyeba kapeye atika biso toyeko zwa ndeko mankoto ndem zimboma atika biso batuna sana bango mingi Nkoyi Batimba Alphonse Nkoyi Batimba mwana nsomi lelo azali to sana ye mingi na émission bonsomi pe mosala na RTNC to sala mingi na mama bafania émission monganga koyebisa na chaîne stéréo nzamba benga atika biso naza mutakala doyen et puis biloko nazo makambo tozo ba oyo ba traduire ba yelelo ba yebi masolo te e ba yebi masolo ba yebi yango te ke tozo na émission na chaîne stéréo na l'air à Zaïre oyo ezalaki spécialement rapport na médecine ba yebi makambo te titre yango ezalaka monganga akoyebisa tozo na émission bonsomi pe mosala ezalaki animé na Nkoyi Batimba mwana nsomi azali de loin. Voilà, chers internautes, vous continuez l'émission Nabiso, vraiment. C'est triste, hein. Boyaka lelo, boyaka bo. Na comprendre que Congolais lo ba trop, musala mke, musolo ba trop. Donc ba kolo musala bazali, histoire bazo bet à l'époque, bino bozalate. Boyaka mingi bolo ba mke. Au moins pagode présidentielle en sele. Ouais. Na tango Zaïre. Ezali sika tazala koleka ba émission. OK. Hein? Na tango Zaïre. Na bada koleka ba émission wana. Papa Alphonse Nkoyi Batimba azali. Na RTNC azali. Bakenda ko na présidence de la République ya na époque azaï bakeko ko senga autorisation to koma koleka ba émission na ndako ya Mobutu pagode présidentielle oya nsesika bazali ko signer ba ordonnance bazo nommer premier ministre de ba nommer na ndako wana tango nouvelle koma pa na atuni alobi di Mwanzali ndi babi mwana na biso ya sala kabakisa bakoko wana di bo basala tata wana awa na Congo na pays na biso le seul président oyo alingaka culture ya mboka na ye eza Mobutu nga Mwanzali mutu na confirmer yango eza maréchal ba autoriser biso to koma koleka ba émission na pagode présidentielle en scène soki mukolo ye moko azali to kota te to ko si ba za manifestation ko biso to kota te voilà c'est un peu ça ulaninga voilà et makambo les akoloba na yo tradi ya lelo ayebi yango te ayebi masolo te ulaninga oui papa no kuta biso na kata grotte wana kata pagote ba ezala grotte mo ezala kuna to na kata grotte ça dit aux Mama Tika. Voilà, chers internautes, nous allons continuer l'émission Nabiso. En tout cas, Papa Mwanzali, Docteur Mwanzali, à répondre qui toque la question Nabiso. Papa Mwanzali, tout le monde déjà 36 ans de Namsala na yo oyo. 36 ans. Voilà, on a la botamité. Tant que nous allons na botamité.
papa ancienneté no ezaka mpona malobo ozoloba na biso pete biso na sola papa mobutu to ndenge nini toza kino azaka na mposa buka mona buka kukila donc kino pa andima fa mona na misu nayebi te ancienneté na yo kikala no ki 36 ans na yo wana eloko nini okolakisa biso eprouve ke te misala oyo mpena tuka docteur Mwanzali abandango kala kaka 36 ans ndenge azoloba na biso. Merci mingi mama na banzi balobaka maloba elekana kango na mupepo mais mikanda etikala hein nde tina bakomaka pona ningi wa na banzi lokasa oyo moni yango ouais awa na tango ya Zaïre oui oui en tout cas papa bende na biso Zaïre ngoyo moni République du Zaïre oui 1995 wana date tofungolaka centre Mwanzali ouais soko tali adresse comme on a venu Kambi numéro 9 ouais zone de Massina voilà ka place toza zone de Massina avenue Kambi numéro 9 awa na 1995 date centre efungwa maka tozali batu tekelelo ofungoli awa lobi okomi na avenue soki avenue Kingakati okomona mutu azalaki na Kambi lobi akomi na Bukangalonzo avenue Bukangalonzo mais ozako kima nini nyonso wana musala eza mabe ayebi ke ndeko oyo nakosaki ye nalie kaniaka na ye ndeko wana abiki te akobika pe te ntango akoya ebongi akutanga lisusu wana te mutu lelo na Masina lobi na Kisenso lobi na Mungafula centre Mwanzali depuis 1995 1995 ndio moni na mikandao avenue Kambi o bakomia wa Kambi yango tozali kina lelo tozali kaka na même adresse et la kisiete musala kitoko webi ba mama on a traité ka pona mabota à l'époque bakoma koyelanga bana bango basi na traité ka mama mabota mama abotaka mwana oyo abotaki ya mwasi alandi lokola mama na ye akeli bala mabota ezate mama azui mwana yelinga lisusu na salisi mwana pe aboti lisusu de génération en génération. Docteur Mwanzali eloko makasi. Voilà docteur tozo continuer en tout cas tout le monde déjà brevet na yo oyo en tout cas batune so oza radio tesa TV ba moni brevet ya docteur Mwanzali donc bon ça la brancher na ma vieux le Galor TV bon ça la jamais dessiner émission désormais sur votre chaîne YouTube, abonnez-vous massivement. Papa, mais tout ça, on a déjà bureau na yo, tout le monde mais on a pareil. Mon côté, ils ont l'accepté que ceux qui malades à côté, à côté ta place, on a eu le renier zotungisa diagnostic na yo. Des places pour la vendre libre, en tout cas, papa on solo pas mingi mais diagnostic n'est pas yeba qui malade, y a une maladie ni à cause que quand on noko. Est-ce que pédiatre? Tondenge nini donc diagnostic non yango to vendre to yeba diagnostic ya papa na biso docteur Mwanzali ezani voilà na banzi à l'époque tango to kolaka to yeba que Suisse ezali mboka ya hôpital ba président mingi ya monde entier tango azala ko bela bazao ke na Suisse ah bon hein et oyeba ka yango te mais daza ko yebso lelo Suisse ezali mboka ya hôpital ndo monaka emblème na bango batia croix ouais et bazana ba hôpital ya kili ki ba pareil ndenge na ndenge mais batu bakufa na Suisse ba cimetière ezali ezana ba hôpital minene na kata ville ya Kinshasa ya luxe mais suka nango na kati batiaka morgue na kati suka nango batiaka morgue mais bien ki batie ba pareil ndenge na ndenge e batiaka morgue pour ba yebika suka nango moto soka bikite akokufa mama appareil bikisaka moto te appareil ebikisaka mutu te soki appareil ezalaki kobikisa mutu mboka lokola États-Unis Japon na niveau ya technologie bakoma na yango nde bato bakufaka te mais toza na yo ozoka eko nde bato kufa na poto ezali appareil te alors ebikisaka mutu eza kisi olaninga hôpital nyonso ya monde entier tango malade akomaka na hôpital eloko liboso batunaka mutu oza koyoka ndenge nini hôpital nyonso soki mutu a contredire maloba nanga asala mukili na ye alongwa na mondo oyo akela te na se ya mai kosa mokili na se ya mai ntango maladi nyonso akɔtaka na hôpital aye na hôpital batunaka ava basala mutu osala examen boye batunaka oza koyoka ndenge nini
Moutaye l'hôpital, azolo bali sous-souté. Hein? Bobemi moutou na bino, azolo bali sous-souté. Ba docteur ba gotu na bino. Avant comme na état oyo, azalaki ko yoka nini, azalaki ko souffrir na nini. Il y a des cas, moutake l'hôpital, moutazo bela. A comme l'hôpital, ba sali be examen nyoso malade ezate. Mais physiquement boy moutou azako bela. Toujours ba ka on est belé. Moutake l'hôpital, ba sali be examen nyoso ba radio, be échographie, ba scanner, ba maladie ezate. Mais moutou na nzoto azali malade azako bela. Olaninga tango to tretaka. Et loko ya liboso ya très capital. Explication malade à Zopesa. Explication malade à Zopesa. So qu'il y a un village na biso na bamboka. Hein? Et ça un village mususu. Baebi banda village salema opération baebi amuta. Oh docteur baebi bakambu wana te. Bazo vivre ba kisa bokoko. Na peso ka exemple, bande ko na biso ba pikime. Hein? Ba pikime na zamba. Ba pikime bazali deux catégories. Ba pikime o ba bimo na mboka baali bazala o ba tika na zamba baali. Ba pikime ba na zamba. Otuni comme président de la République akata na ose. Oh, ayebi na yelo ko benga président. Oh kombo ayebi na yelo ko kote. Otuni ya musicien ayebi na makambo na te. Oh équipe boya bale ayebi na yelo ko ayebi makambo na te. Et yelo ko ayebi kaka abomani ya mamoko akocha abomine nyama apasoli musunya kitoka pesi mwasi na yesili. Baka musu bayebi ezate. Eh maman. Naza mwana ya ba pikme. Docteur Mwanzali, hein? Docteur Mwanzali Mbembe. Nazali mwana ya ba pikme. Na kola na maboka ba pikme. C'est que docteur Mwanzali okota kapenta tina bazama. Na kola na maboka ba pikme. Ti lelo naza toujours maboka ba pikme. On ba pikme est-ce que déjà okota ka zamba pena poke no koluka kisi. Oya ko bikisa batu. Nantimité donc bolanda ka exemple na muto zo sala msala na malamu olebo ke na ba batu ba ko sarabino bali bino mbongo ya ofele donc Mwanzali na sir batu nyonso ba cher internaute tout ya ma veke de TV bazana posa ba yeba est-ce que yo peut otretaka ba passion na yo ndenge moko ba hôpital nyonso ya tradi modèle et traitera bango to mona ka kiska moko ya wana iko traiter myome ya wana iko traiter hémorroïde ya wana iko traiter diabétique kaka kopal moko wana baso tekela batu kaka pona maladie moko muto ko yana mbasu ba pesi eka yango wana donc na minute ba tutu baza mato ko fuma ba yeba est-ce le docteur Mwanzali pe asalaka ndenge ba ndeko ne wana basalaka. Mais avant poser une question mais misu na zomona ngai na moni na ngambe misu na za komona vo otu na mutuna wana misu na zomona na baji na mesa monyawa za kisi mokote ba kisi ze bele na mesa e ba kisi bele wana kisi na kisi za maladie na yango maladie asana kisi na na ko pesa na kisa par exemple toza na kisi oyo yebani monde entier hein kisi mi bale oyo yebani monde entier bayebi yango to tinda ngona ba pays nyonso ya monde eza kisa ibota soko tali bien kisa ibota mi baloyo eza couleur moto komi ba komi ibota oyo ko mona wa ba photo komi différent voilà oyo eza na photo mususu oyo eza na photo mususu oyo eza couleur mususu oyo eza couleur mususu to komona mukie bone komi ibota oyo le sel mutu oyo abimisa kisi ya ibota pe bande na tia kisi oyo mutu moka longola yango te oya bimisa kisi oyo esala succès koleka kisi oyo azate kisi ya ibota ndenge omoni yango oyo ibota ya basi oyo ibota ya mibali ozolanda ezali mpona mabota oyo ezotraite uniquement ba spermatozoïde oyo ezali uniquement mpona kochauffe mwasi matrice mwasi oyo azwaka zemi pamba mwasi oyo matrice ya moto soki mwasi matrice ya moto abanozoba zemi pamba oh non moi soana ba ouvert na ye lembi hein ba ouvert lembi oh ba trompe za boucher ibota ya basi yango et mama ta kazo mela kiso yo ezo chauffer matrice na ye ata komi na 45 ans ou 48 ans eza ko zongisa etango azalaki na ba 19 à 20 ans ta na âge à 18 ans et kangi lisusu nzoto na bo mwasi nzoto e kangami lisusu de zongisi lokola lenge ezala mabele na ye lale koma poso et kotondisa yango lisusu il y a des jeunes nana botate no mabele koma eti ba koko ba melisa koma poso et kotondisa lisusu yango etondi e 20000 lisusu ezali unique ma pona basi mama zana miom
na maze na fibrone ezo traiter uniquement maladie ya basi kisa ibota ya ba mama oyo ezali uniquement mobali asalaki examen balobi na yeki azana azospermie la kisi ke mobali aza stérile soki mobali asala examen ba déclarer azospermie et la kisi ke azali stérile bo mobali wono aza stérile kisi oyo nde ekoproduire lisu mataka na ye ekobotisa yango azonga mobali yango oyo akobota na mwasi soit balobaki na ye ke quantité za mukie soit bazwaki ye na malade tobenga varicocèle ezali kiste moko ya mukie etiambaka na niveau testicle ya mobali kiste nde ekangaka bavene oyo eproduisaka basperme ekangaka bavene ebouche ebloke bavene wana moyen machine oyo eproduisaka basperme efonctionne lisusu eza te nde oyo eza uniquement mpona mibali la omoni ke ezali mpona kobota mais mwasi aza na kisi na ye mobali aza na kisi na ye mwasi comme aza na batetiskile te akomela kisi yo te mobali lokola aza na batrompe te aza na matrice te akomela kisi yo te oyo ezali unique mpona bamama oyo mpona bapapa na banzi ocomprendre kawa eza boye te tokozonga nsima mokie okomona lisusu awa eloko moko oyo kisi omoni oyo eyebani na monde entier je dis bien monde entier bayebi kisi oyo omoni balobi ngondo na formule ya lapin ngondo na formule ya lapin ezali kisi totiaki mpona mibali nyonso mpo baza na bolembu ya makasi libala eza mbongo te libala eza mbetu libala mbetu soki yo mobala oza na mbongo na yo mais ozosepelisa mwasi na yo na mbeto malamu te ekotinda mwasi na infidélité mwana po tofungola matoi bolelaka mikolo nyonso mwasi akiminga mwasi natindeli etikelaki sasa ye poto akomi awa balukelinga obengaki ye po alayelaka opongi boye akoma nde ndeko no wa mwasi so obalaki ye po asepelaka mais soki amoni eloko oyo ayelaki eloko yango etelemaka te elamukaka te siko avandi eloko aboka tindeki tika kena libala ya mbetu libala eza mbongo te mbetu mobali ntango yo obengi mwasi na yo otindeli babayeli mwasi aye sukola ye mosopo ifo sukola ye mpenza mwasi ayebaki no nayaki libala bongo mibali nyonso baza na bolembu ya lolenge wana tala ngondo na formule à lapin eloko makasi oza na France oza na Allemagne oza na Bruxelles moi na États-Unis kisi na bino yango kisi na yo yango oyo ngondo na formule à lapin bopikiliki ya suka mama ngondo lapin kisi oyo eza kisi ya bapikime mama pikime na zamba distraction ezaka rapport na mwasi na ye baza na distraction mosusu te ezaka bomi nyama pesi mwasi aluki akati mwa fwek to ka pesi mwasi po muninga ba atiki atandela nzoto ngondo na formule ala ozomona malade na kisi na yango tozokela o malade omona ke docteur Mwanzali azali ba o wana te oyo ezali kisi to uti kotia pona ba re bon et traitaka malade mususu te obobele ba re malade mususu te kaka ata mutu batake da bason papa na lobi etreta mama kaka bare etreta kaka bare kisa bare papa tozana batata mususu akokasu kogumba mate po agunza maboye akangata la sa sapatu na yakoka lisutu akoma kusaka bana bakanga ba la sa sapatu mukongo bloka bare ebeba kisi ya bare suka ya kisi na yango nde eza résultat silence na yo suka 5 sur on azolo bana yo nde yango tozo sala awa soko tali bien omoni kisi ya bare eza na lolenge na yango omoni opesa na lolenge na yango surtout kamati kisi ya ngondo lapin ezali na lolenge na yango ibota eza na lolenge na yango ozomona omoni poyo na lolenge na yango kisi na kisi eza na couleur na ye na lolenge na bon bato balingi koloba mingi me musala eza te awa tokozonga nsima
omoni awa oyo eza kisi ya bare toye kozwa awa kisi ya prostate mama papa balatisi ye sonde tokokota na mozindo awa tozopesaka introduction malembe papa aza na sonde tato balatisi sonde awa na mwasi na ndako ameli kisi lelo lobi balongoli sonde ata asali na sonde de 2 ans 3 ans avandi na sonde de 2 ans 3 ans ameli kisi lelo lobi balongoli ye sonde tokoya na mozindo na yango toza na cas ya infection moto aza na infection akoma kosuba aososo asubi boye tofina ezobima bapi ezobima masuba pilipili mingai totyaki antibiotique ya makasi nda antibiotique omoni ntango covid esalaki rage bato bawelaki bakongo bololo yango nde tosungaki bato toyamba bato ebele ozali oyo ezali antibiotique totya ya makasi oyo eyebani partout bayebi. Mais donc, s'il vous plaît, la katomkie, et loko ya kisi oyo ya prostate oyo. Bato ebele nde bazolanda bazala bason. Bakotika bandako na bango bayeba docteur Mwanzali. Loko ya. Omoni oyo. Abigail. Abigail. Kisi oyo ekenda sango. Omoni yango? O kansaki kisi abaki ba spermatozoïde te. Tale kisi ba sperme ya. Ouais, différence. Omoni la couleur moko te. Ouais. Centre Mwanzali eloko makasi. Omoni yango? Eza eloko moko te. Omoni kusa bizali? Ouais. Oyo eza pona gastrite. OK. Abigail kisi na biso ya gastrite. Oyo yebani mukili mobimba Abigail. Mama koya zo simba boye bazo sopele ba mai. Akomela ngo sur place ameli ayi mama pema muki apemi muki 15-20 minutes kimia Abigail na banzi ozui kesho tuna kinga na centre Mwanzali kisiga kamoko ezo ba traduire biso tozo c'est la carrière maman 36 ans ya carrière ezali a water. Voilà, chers internautes, comme presque na shit, tozo shité déjà parce que linga déjà na reju papa na biso docteur Mwanzali na ebité bato belé bazo talon na TVP bato belé place bakena ba place musu bazala desi na ebité liloba nino ko koloba na bango bato bazo landa yo. Merci mingi madame pour na mutuna na yo pour la question na yo na ko sera bande ko boye 36 ans ya carrière 26 ans, la même adresse. Oui. 36 ans carrière, 26 ans, la même adresse. Et là, qu'est-ce qui est sérieux? Mouta kende poto akende États-Unis. Alandaka traitement liboso na centre Mwanzali. Tanga zalaka na kisasa. Ah, docteur, ozaka na adresse wana, kaka na adresse wana. Pona nini? To lingi to bungi sa trace na bisote. Surtout quand on a adresse moko pour te dire que sérieux et ça na musala ndeko akende poto awumela na poto azongi kisasa ye vacances aye ko beta tour akutika centre Mwanzali yango wana ezali soki musala ezalaki malamu te ndeto salaka ndenge baninga basalaka mbula moko na commune oyo mbula oyo akomi na pompage akoma na maluku akoma boye mais biso tozo na adresse moko pona nini musala ezaki toko tolingi ba malade na biso babunga adresse na biso te ndito kama na adresse moko na kwebisa ndeko nuance siko zali ozana mitungisi banda ocha mama na ndako mabote ya kate obela ka hémorroïde pona biki na poto misala makasi za mingi kotele ba travaux du bozobela ba hémorroïde mingi bokola ba faiblesse sexuelle makasi ndeko ko mitungisa te benga docteur Mwanzali na banzi bandeko nyonso o bozomi libanda ya mboka tozaka toujours pembeni na bino surtout tango mupepo ya covid renyaki tout ça libanda na bapoto tout ça tozalaki na souci makasi pamba te congolais azalaka soudé na muninga na ye congolais nzambe pa sungi tozoyoka ke mupepo ngo bandiko kita merci mingi ndeko soko lingi kozwa docteur Mwanzali obengi nga na numéro betika plus 243 code de biso RDC plus 243 obeti 99 lisusu 85
629 plus 243 99 Oulissousou 85 629 topé obeti 81 54 95 977 bandeko oyo bozwi libakwa kolanda ngai na mboka ya Gabon. Centre Mwanzali ezali déjà na kati ya Libreville. Na kati ya Libreville na Gabon, bakisi nyonso ya docteur Mwanzali ezwami na kati ya Gabon na Libreville. Kuna okuta mama Madonzei, ye mutasimi masolo ya docteur Mwanzali na Libreville. Pona kozwa bakisi ya docteur Mwanzali na Libreville, obeti ya plus 241, obeti 049 29 631 049 29 631 nde bandeko ya Gabon bobenga mama Mado Nzei. Pona bandeko nyonso bazwami na etuka ya Angola, soki bolingi bozwa bakisi ya docteur Mwanzali, kuna bokokuta docteur Eli Mwanzali. Docteur Eli Mwanzali bokozwa na numero ya 927 019 631. Docteur Eli Mwanzali bokozwa na numero ya 927 019 631 wana bandeko nyonso bazwami na mboka ya Angola boyi kozobakisa docteur Mwanzali na Angola epa ya docteur Eli Mwanzali. Merci nalingi bino mingi. Voilà, merci beaucoup docteur Mwanzali. En tout cas, tu as dit que ça te dérange. Mwandambu. Cher internaute, biso awa na kati ya Maviokio le Galeur TV, toko sakate na asu abozo moneza buka mona buka kokila. Donc so bazana posa kisi numéro na asir papa pesi à part ndenge docteur apesi to tsepe numéro na biso to numéro ya docteur Mwanzali na bande ya télévision na biso batu nyonso bazana posa ya kozwa docteur Mwanzali yemoko babeti na numéro wana ya Gabon, ya Angola, ya Kinshasa. En tout cas, beaucoup à la décider. Awa balobi c'est ça vrai, il faut exacter. Donc là je dis bonjour na manager nanga balobi Yonkis, et je dis bonjour aussi à mama bébé ndeke na mimi na ngoi na pesi bino mambote beleska bozali Jenateka na simu koko, de gros bisous à vous, et na pesi susu mbote na ngai na bosani te balobi ya trésor mbambi na Dallas solobe na ngana zela nazo zela kaka kamata bisous sikozali, et na pesi mbote na batutu balingaka biso Eli Mwanzali Skazali, à docteur Mwanzali aussi, à toute famille, à famille Mwanzali, Bambote Beleska Bozali, et puis les amis de Gelor Maviokele, n'a pas si bien Bambote Beleska Boza partout dans le monde. Des gros bisous, Tokutana, na numéro Oekoya prochainement. Bisous, je vous aime.